Mpona nini te bamama bakoki komonisa mokati ya bango, mokati ya bato 65 baye basengeli kozala na kati ya mbula matari ya ekolo? Esengeli bango baso bayeba bongo kosala mosala mpona litomba ya bana ba ekolo Congo démocratique. Nzoka nde bango bauti be okati ya mangomba manene mabale maye mazali na bobembani basolo, ezali lingomba ya FCC na mpe CACH na bobembani boye boza kosala ete ekolo ya biso onzela mbula matari ya lelo boko baministre kouta ngambo epai na epai bayeba kozala kati ya mbula matari ya ekolo. Na yango mwa makambo maike mai mokambi ekolo ayebisaki na ministre mokonzi kolandema bato bana basengeli kozala, yango eza kopesa epusa ya koyeba ete okati ya mbula matari, atako naino tososoli yango te, kasi tozali kotala ete okati ya mbula matari, lolenge mokambi ekolo alingi amona mpe bilongi ba bato basika bakosala mosala, amona mbula matari emipesi mobimba mpona babotama, emipesi mobimba mpona kotombola République démocratique du Congo ekende oboso. Boyebi mbula matari ekolo kolanda mabuku likonzi mobeko ekolo ya biso Congo démocratique eza na tikele yango 90. Elobi ete mbula matari ekolo esengeli kozala na ministre mokonzi, azali nkombo ya ye ezali Sylvestre Ilunga Ilunkamba. Ye wana ministre mokonzi. Kasi kaka ministre mokonzi ye moko te, baministre basengeli kozala, balandi ya ministre basengeli kozala. Bosenga soko bozali ezala balandi ya ministre mokonzi, bazali kozala mpe ministre tobengaka délégué asengeli kozala. Masumana mazali kotalisa ete ezali botongami bambula matari ya ekolo mpona ntina kokamba misala mia leta okati eteni yoko na yoko. Yango mokambi ekolo aza kokende malema ye mpona bosali yango. Kasi yambo bosali yango ezali sika likambo ya botali kasa eye ministre mokonzi apesi ezali na nkombo ya nani, ezali lolenge kani, eza likambo lioko na lioko lie bazali koyekola okati ya bilo na ngonga eye. Biso banso tozali kozela mpe bokososola yango, pamba te Radio Télévision Nationale Congolaise eza na bino elongo mpona kotala bino makambo manene me baza koleka okati ekolo. Ezala molongo bazali kolanda radio RTNC, bazali kososola lolenge kani makambo aza koleka awa. Na ngonga moke tokoyeba nsima ya masolo maye mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akaboli na ministre mokonzi, ezali sika likambo nini, eza kokoba likambo nini, eza kosenga likambo nini. Tokoyeba yango biso banso ndenge toza na bino awa mpo topesa bino makambo nyonso maza koleka. Mbele ezala onzela ya molobeli ya mokambi ekolo babengaka porte parole ya chef de l'État, mwana mboka Tarsis Kasongo Mwemba Yambayamba azali wana. Atako nzela ya ye akososolisa biso nsima ya masolo ma bango, soko mpe micro ma biso mikokóma kino esika ministre mokonzi azali, ye mei akoyebisa biso ntina ya suka masolo ma bango maye basombi tini mpenza na mokambi ya kolo. Soki ekomema na kotia maboko na nkasa, mokambi ekolo akotia maboko, soki mpe kosala nini, bokoyeba yango, pamba te bozali bato ba esengo mpona kolanda RTNC omaturu manso libaku lipesameli bino. Kasi mitema pio, mitema na mai, malembe malembe, tozali na bino elongo mpona bososolisi bino makambo lolenge mazali koleka awa okati ya Cité ya Union africaine. Bozela masolo maye maza kokoba okati ya bilo ya tata mokonzi ya ekolo. Soko mbele masolo masili, biso mpe tokoyebisa bino nini ekozala osima yango. Clarisse Pelende, nazongi epai ya yo, pamba te bandeko bazwami o etando enene ya Bandundu. Soko tokei kuna, tokotanga bituka lokola Mai Ndombe, tokotanga Kwango, tokotanga Kwilu. Tosuki wana te, topesi mokongo na eloli, tokei na Congo Central. Banso bazali kozela na nkota ya Kikongo bayeba mai maza koleka awa o Cité ya Union africaine na ngonga eye ya 16:30, eza likambo nini okati ya Télévision nationale congolaise. Mathieu baokele kaka kulandikisa masolo bawikele mfumu wa isi ya République démocratique ya Congo Félix Antoine Tshisekedi mpe nkwalali ya ntete Sylvestre Ilunga Ilukamba zoleina tuka vana bakuzaka kota mozo na tuba bakuzalungisa ata minita 45 wapi baokele kaka kusolola diambu me kutala lukaya ina nkwalali kwenda kanata akata lukaya ina bampangi ya luzolo to liste boso yake bokilaka yao na ndinga ya lomputu. Mfumu wa isi na ntango ya mibaka ntango ya kutala zina ya mosi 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 nake na kubakama motindu ya kuzaka lombila bao. Kutula bantu ye na mefwanakana samu na kudiatisa luya luyai na nima ya kutala lukaya ye na kana bosi mfumu wa insi mesepela kana bosi mfumu wa insi mesepela mutindu kisalu mesalama kati ya CACH pe FCC yandi takwiza kunyema maboko na mukanda yena samu na kupesa nzila ti luya lukubasika. Betuke banza ti na nima ya masolo yina yanenda vanda kaka kilumbu ya bubu na bantango ya kama manisa masolo kinati ndinga ya kisalu nandi ya takwiza mingi penza kudabisa beno mazina ya bantu na mekufanakana samu na kwiza mingi penza kubieka na kiti ya kimfumu ya luyalu ya insi ya République démocratique ya Congo. Bampangi ya luzolo ya vandaka PTV mpamba ve mfumu wa insi mekubaka bantango mingi epe yavwandaka kitisa ntima nandi ya kuzabisa ti na makutakano nyonso ina nkwalo yalo ya ntete ya insi ya République démocratique ya Congo salaka atuka vanda muzalungisa ba ngonda tatu ya mvimba mfumu wa insi kitisaka ntima ya kubika bau kukutana kusolola diambu ina mbotembote samu ti bakuzalungisa nsatu nandi ikele inki bosi mutubaka ikele ya kwiza kutula bantu mosi ina tavwanda kusala kisalu samu na mambote ya nkangu ya ukele bosi avwandaka ve ya kwiza mona ti bantu ke na kusala samu na mavungu na bao ya tavwanda mutindu ina ve Félix Antoine Tshisekedi mfumu na beto yai andike na kuzona muntu yonso mwana yonso ya Kongo nkangu ya Kongo kwiza pe kuvwanda na luzingu mosi ya mbote bosaki kuzaka vwanda pe na bayensi ya nkaka ensatu ina salaka ti luyalu kwiza mingi mpenza kuwomela pe kuzabisa mingi mpenza na nkwa luyalu ya kwiza na kati ya makutakano nyonso basalaka kati ya FCC ebwela CACH na makutakano nyonso basalaka bapona bantu ina tavwanda kusala kisalo samu na nkangu bampangi ya luzolo lumbu yango mekwiza lunga pamba ve samu na kilumba bubu muke mwana bosi ya okele lumbu ya nsuka ya lukutakano yai ya mfumu wa insi to ya kwalwali ya ntete kukwenda mingi mpenza kubika yandi lukaya mpe kumonisa na mfumu wa insi bantu ina fanaka mingi ekokɔta na kati ya luyalu ya impa luyalu ya eke luyalu ya ntete ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yandi me kuza tuba ti andikele ve na nsatu ti luyalu yango kuza vanda luyalu mosi ya imbi fumu wa insi nsatu na ndekele ya kumona ti bantu ya itakwiza mingi kubieka na kiti ya kimfumu kutwadisa bisalo ya luyalu bavanda bantu mosi ye na kusala mbote kana bosi bamikisa pesa nge kiyekwa ya kusala kisalo ya bilanga ngesala bisala bilanga bosaki na kulombila madi ya kufuluka sa mokangu kudia kana bosi bamipesa nge kiyekwa ya kusala bisalo ya kuloba mbizi nge vanda ve na kati ya biro na nge ye kudivandisa bantu ke na kumona mpasi yata vanda mutindu na ve bampangi ya luzolo bene bantu ke na kulanda beto na bifulu nyonso beno kele mfumu ayinsi kele na mfunu ya bantu ya intu na baokele kusala yawe na mikuza baka bantangu mingi ya kutuba ti bangonda tatu ya mvimba yi na mfumu ayinsi kangaka ntima epe vandaka mingi mpenza kupesaki yekwa na nkwalu ya enandisa mwasala bisalu ina bosi yandikele mingi mpenza kulombila betuke banza ti na nima ya masolo yina beno vwanda mingi mpamba ve RTNC ya okele chaîne mosi yina kepesaka beno bansango boseke na kulombila RTNC kele chaîne yina kele mingi mpenza kopesa beno bansango ya telekateleka na nima ya nyonso yina betu banza ti beno na ntango yai kaka mpila betu kele awa na cité Union africaine beno taza banani na mebokila masambu na kutwadisa mingi mpenza luyalu yango ya impa luyalu ya ntete ye na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mekuza sala kasi beno fwana za bati bampangi ya luzolo beno zimba na ve na bilume katuka luta kuna na inzo ya kinzonzi ya République démocratique ya Congo masolo kuzaka zibukama na lutwa dusu ya mama Janine Mabunda wapi bavwandaka kaka kutatami na diambu me kutala kundima luyalu yai kana bosi masolo ye na kwiza salama mfumu ya isi kati ya nkwalole ya ntete ya isi ya République démocratique ya Congo tala ya mfumu ya isi fanaka mpe kutula mwa liboko na kati ya mokanda ina samu na kopesa nzela bisalu kubanda bana ya Kongo me kuvingila mingi bana ya Kongo me kubaka ntango mingi balembaka na kutuba ti inki kilumbu ina luyal takwisa basika inki kilumbu ya luyal takwisa basika bampangi ya luzolo kilumbu ya bubu nde lumbu yango me kuza fanakana wapi. Bantu nkangu ya insi ya République démocratique ya Congo tazaba ya tseleka tseleka bantu ina yandi mosi mfumu wa insi mepona na ntima nandi sa muti bakuza sala kintwadi kisalu ti yandi ya okele mbote mingi kana bosi luyela yango kuzaka umela efumu wa insi kundima yau yake monisa ti ya seleka bantu ina atakuza mingi kusala kisalu na kati ya luya luyale mtu na bau tasala mbote mbote samu na nkangu ya insi ya République démocratique ya Congo. Merci beaucoup Clarisse Pelende, très chers téléspectateurs. Le reportage en direct ici au niveau de la cité africaine se poursuit où le président de la République reçoit en ce moment le Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilunkamba. Certainement que les deux personnalités vont en parler de la dernière mouture du gouvernement. Le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, l'avait promis lors de son dernier séjour en Angola. Il a dit que le gouvernement va sortir dans quelques jours, dans quelques heures. Et aujourd'hui, nous osons croire que ça sera chose faite. La promesse du chef de l'État sera concrétisée. Les catholiques ont l'habitude de dire la fumée blanche, hein, quand on est en train de choisir les nouveaux papes, il y a la fumée blanche qui arrive, et certainement que nous ne la voyons pas encore, mais d'un moment à l'autre, nous allons voir certainement cette fumée blanche qui va bientôt arriver, sortir de ce palais présidentiel. En tout cas, les choses se bousculent. Je rentre de notre côté. Kweli wa ndugu wapenzi, hakika tunangojea kabisa kwa kuona kwamba mazungumzo yenye kuendelea kati ya rais pamoja na waziri mkuu Ilunga Ilunkamba wanatoka sasa katika chumba chenye walikuwa wakizungumza. Allô, allô, très chers téléspectateurs, vous remarquez sur le petit écran la sortie du Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilunkamba du bureau du président de la République. À ses côtés, le directeur de cabinet du chef de l'État. Certainement que tout à l'heure, il y aura une importante communication qui sera faite et l'RTNC aura le plaisir de vous proposer cette importante communication du Premier ministre. Dans quelques instants, nous allons suivre le Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilunkamba. À ses côtés, le directeur du cabinet du chef de l'État, Vital Kamerhe, et les porte-parole du président de la République. Messieurs, mesdames de la presse, le Premier ministre vient d'être reçu par le président de la République. Il a consenti à vous adresser quelques mots. Je ne sais pas s'il répondrait également à quelques questions. Je laisse la parole à son Excellence, Monsieur le Premier ministre. Vous avez la parole, monsieur. Merci beaucoup à tout le monde. Je dois vous remercier surtout pour la patience avec laquelle vous êtes restés là pour attendre ce moment. Je ne serai pas long. Je dirai tout simplement que j'ai présenté au président de la République, chef de l'État, la mouture du gouvernement. Le chef de l'État a été heureux du travail qui a été fait, mais il a souhaité qu'il y ait deux réglages. Le premier réglage concerne la représentativité de toutes les provinces de la République démocratique du Congo. En effet, il y a trois provinces qui ne sont pas représentées dans la mouture que je présentais, et le président de la République m'a donné des orientations à ce sujet. Le deuxième réajustement concerne une structure qui s'occuperait des personnes vivant avec handicap. Si vous vous rappelez, ça faisait une partie des critères qui avaient été fixés pour ce gouvernement. Donc là aussi, le président de la République m'a donné des instructions précises pour que ce problème soit également résolu. Donc nous sommes petit à petit, lentement, vers l'accouchement. C'est une question de quelques heures. D'ici lundi, on aura terminé le problème et je reviendrai ici demain pour présenter au président de la République la mouture définitive qui serait conforme à ses orientations. Voilà ce que je pouvais vous dire à ce stade. Est-ce que vous avez une idée sur les provinces qui ne sont pas représentées jusque-là? Ah, je préfère ne pas citer les provinces. Ah, je n'aimerais pas soulever une polémique. C'est un travail qui se fait en gestation et c'est pour ça l'autorité suprême du pays, c'est pour ça qu'on lui soumet et il donne des orientations. Et qu'en est-il de la représentation féminine? Nous allons nous arrêter là, puisque le Premier ministre vient de vous dire qu'il y a des réglages à faire. Laissons-lui faire ces réglages-là. Il revient demain. Et donc, ce sera quand le dernier réglage aura été fait que nous pourrons lui poser les questions. Très chers téléspectateurs de l'RTNC, très chers téléspectateurs de l'RTNC, vous venez donc là de suivre en direct l'intervention du Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilunkamba qui venait d'être reçu en tête à tête par le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ils ont parlé de la dernière mouture du gouvernement, le premier gouvernement donc de Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo depuis son avènement au pouvoir le 24 janvier 2019. Il se pose quelques problèmes, le Premier ministre vient de le souligner, quelques problèmes et quelques réglages. S'il faut utiliser sa propre expression, il y a quelques réglages. Le premier réglage, c'est la représentativité au niveau des provinces. Il semble que dans sa composition, dans la composition du gouvernement, il y a trois provinces qui ne sont pas représentées. Le président de la République a insisté sur cette représentativité au niveau des provinces. C'est le deuxième réglage. Il faut tenir compte des personnes vivant avec handicap. Et le Premier ministre a pris en compte ces considérations du président de la République. C'est la raison pour laquelle, comme nous l'avions annoncé, contrairement à ce que nous l'avions annoncé, le gouvernement ne sera pas connu aujourd'hui. Le Premier ministre rentre.